Bonjour papa journaliste. Kombo na ngai eza komi présenter lisusu te ka yo moko omoni naza Patrice Emery Lumumba. Ti balanda bakanga na mai wana eza ya solo. Mais eza na babiloko mususu oyo baza kosalela na film wana oyo ezalaka yango te. Bien sûr balandaki nga ti kote bakanga na mai, mais lelo ebele peuple congolais baza ni ignorance ya makasi ya kolobaka Lumumba akufela mwasi. Eza histoire ya lokuta. Place wana ezalaka bongo te. Foko tunaka batu bayebi histoire ya place wana bakobetela bino ke ola na makambo ya film wana eza makambo ya lokuta. Akufela mwasi ata mukolo moko te. Lumumba pe atikala kokota na mai te, atika mwasi na esima. Tango bakomi na butuana. Tango bakomi na butuana po ezalaka na butua le 2 décembre 1960. Kokoma bakomi na butuana, Lumumba atuni batu o basalaka musala wana. Alobi ke est-ce que banque ezate balobi te pona kokatisa banque ezate ezaka bwatu ya muke oyo. Nde Lumumba alobi na bwatu ya muke oyo pona tokota biso nyonso tokokoka te en plus toza na butu. L'État bazosala mwa manœuvre wana nde basoda bakoteli bango. Mutakumbaki basoda wana eza Major Olongo Pongo, papa ya Pongo Love. Ye mutazaka Major akenda alanda Lumumba na basoda. Nde bakanga bango na place wana batikala kokota na bwatu te. Ennemi ya mboka Kongo ka Congolais ye moko. Tango bakomi wana l'État basa discussion wana pona bakota bakatisa. Bakomi wana basali ba trouble Lumumba bandi kotomboka. Ndenge oyebi alingaka babiloko neti ya komonela mutu te, abandi kozongisa bango na nzela. Lelo soki bokomi ndenge bokomi boye grâce na ngai Lumumba. Na sala nyonso pona boza ndenge boza boye. Meme na basoda o balandai wana bamusu balobake ebele balobanga na sala Lumumbiste, nga na sala Lumumbiste, tokotikala kokanga ete atre bango na bango basoda balanda Lumumba, confusion mubulu ebandi nanu bango na bango moko. Bango na bango babandi nanu babitumba na bango wana, nde d'abord bazui mwana mwasi batie na film. Lumumba mwana mwasi te. Akima na mwana mobali rola Lumumba nde Lumumba akendaki naye. Soko otalie na mutu awa, okomona na cicatrice oyo Olongo Pongo abeta esima ya munduki. Meme lelo soki botie tembe bobengi ye bokomona yango. Mais na film bazui batie libiso mwana mwasi. Est-ce que bozo mona teke za ba biloko mususu bozo kosa peuple congolais? Lumumba akima na mwana mwasi te. Nde l'État bazosa ba discussion wana basoda ya Belge tango bakoti wana ba Belge bakoti basoda na bango nde babandi bango na bango babetani ba masasi nanu. Ba bazaki na ngambo ya Lumumba basoda mususu babaluki na ngambo ya Lumumba basoda mususu koto babetani masasi nde bakanga Lumumba. Kokanga ye bazui direction à Tisville. Lelo ekomi Banzangungu na Congo Central. Nde bakenda kotia ye na kasho kuna. Tango bakomi na ye kuna bakanga ye na kasho donc tozui neti le 2 décembre ti le 17 mukolo baboma le 17 janvier 1961. Soki tozui ekosa lokola ba kara quelques de jours. Après batumi balé baye kolanda ye kuna balobi Patrice na minito na ville kuna mubulu ekoti balobi toza na posa na yo. Fo yo zonga batu bamona po peuple congolais kuna batomboki makasi. Donc bamoni Lumumba azaki lokola mwana muke pourtant c'est ça va. Lumumba alobi te bokoki kokosanga modèle wana te. Wana sikoyo le 4 janvier donc etika lokola 13 jours avant liwana ye. Alobi bopesa nga biki na kaye na komela mwasi na nga lettre. Ah Patrice okokomela ye lettre ndenge nini tozozonga na yo place ya zali. Alobi te il faut na komela ye. Bapesi akomi lettre wana. Mukanda yango na ebite soki gouvernement congolais soki balumumbiste o bamibengaka ke toza balumumbiste batangaka mukanda wana na yebite. Et pourtant mukanda o Lumumba akomela mwasi na ye wana ezalaka mwasi na ye te. Ezalaka nde testament oyo asalela Congo. Mwasi ya Lumumba ya liboso ezalaka Congo. Ava bala baso ya bala wana. Ava mwasi na ye wana Lumumba bala Congo mwasi na ye ya liboso. Oyo avanda na ye mukanda wana Lumumba koma testament ya Congo. Bomba bana nanga bien. Suka Congo ekobonga. Est-ce que akomi ke vana na bana nanga bien yo Pauline suka yo kobonga? Aloba Congo. Bana Lumumba oyo abanda ko loba wana eza ba o bazo diriger mboka lelo nde bana ya Lumumba na époque wana. Wana nde bana Lumumba lobake batela bango bien Congo batela bana nanga oyo bien. Eza mwasi na yete. Et pourtant soki Lumumba komaka lettre wana te. Elingaki koma ndenge nini? Eza testament Lumumba sala pona Congo. Akomela mwasi na yete mais eza testament oyo akomela mboka Congo.
Po mwasi ya Lumumba ya liboso ezalaka Congo. Papa journaliste, eza makambo ya soni. Omoni na Congo awa, papa nanga kote nyonso ozali na pesi mbote. Le seul lumumbiste pire dur et vrai, c'est Japon Lokasendi. Mutu amikosa teke na za lumumbiste. Batu wana nyonso basali koloba la kombo ya Lumumba pona ba gagner ba mbongo na bango, batonga ba immeuble, ba bombela ba famille na bango basala nini. Yo zolo ba kenaza lumumbiste. Oza lumumbiste, oui bien sûr parce que omi pesi kombo wana yo moko. Mais ba lumumbiste ba yebani. Soki oke na village ona lowa. Eza soni. Eza soni ndako esika Lumumba bandaki kovana na papa na ye na mama na ye, mais il faut tala ndako wana. Nani lumumbiste moko akenda ko bongisa ta ba mire oye pasuki batole ka o ba belge batika ti lelo ya ngonde za kuna na ona loa nana akenda ko bongisa kuna e combien balobaka ke toza lumumbiste mutu nyoso na za lumumbiste mutu nyoso na za lumumbiste eza makambo ya soni soko ke meme na wembo nyama ata trace moko te ya lumumbiste za wana te soko ke na ona loa eloko te oke na chumbe loja kutu koloba te awa mukonzi ya mboka utoke ne mboka mais il faut tale soni makasi na biso na baye bazo fingisa ka Lumumba ere nyonso ona za lumumbiste botika koloba boza ba lumumbiste te bozo fingisa kombo ya Lumumba ba lumumbiste bakobimaka lokola ba Japon Lokasendi na batu mususu toza na sima bino boza ba lumumbiste te eza makambo ya soign boze la chef de l'état mokonzi ya mboka na se ya banzete ndenge nazo sala émission na se ya banzete boy boze la mokonzi ya mboka et puis aéroport wana ya Loja ezo tonda mai na yoki soign na lobi Lumumba oza wapi tala batu bazo fingisaka yo ebele ya bitumbo bunda na mboka oyo osala nyonso pona Kongo ekoma ndenge toza lelo me bazo fingisa lelo ebele ya batu bazo ba ke Lumumba zaka pressé pona bino ba lumumbiste po soki bo pesa Lumumba valeur na ndenge bozo baka kombo na za lumumbiste soki bo sala ka makambo ya bien mbele lelo peuple congolais bazo betaka maboko ya nyonso na kombo ya Lumumba bino ba lumumbiste ne bobomi Congo. Imaginez mbule beti na aéroport bazotia batu na pusu bazotia mutu na pusu batie na pusu bazotindika ye pe bazui ba image wana ba publier yango eza sonya nani ya Lumumba eza sonya nani ya bino batu bozolo baka ba lumumbiste mais sonya Lumumba te po bino de bozo fingisa kai botika koloba kombo ya Lumumba na minoko na bino boza ba lumumbiste te boluka kombo ya batu mususu bosala bozo lelo Lumumba komi lokola grand marché muta ateki pondu na ye ateki biloko amoni kezo somba na balabala te akoti na wenze kokota kazo kota na wenze mama pondu combien bayiba oyaye basilisi pondu na ye wana nde lelo bokomi na politique pono oyebana il faut ganga ke na za lumumbiste oza lumumbiste te eloko nini osala ata na famille Lumumba tika bana eloko nini yo lumumbiste banda gouvernement congolais bino batetela ba gouvernement nyonso oyele kaka bozwaka ba poste tokoti na régime oya Kabila le fils bras financier oyo lelo batu nyonso bayebi na Congo bras financier ya Kabila izalaka batetela neti balambere mende ba mususu wana mbo bakombo ezoki meza soin pona natanga ata bakombo na émission parce que donc eza ko kitisa ba valeur na bino vraiment boyoka soin na koloba kombo ya Lumumba na minoko na bino botamboli na Kabila bosali nyonso oyo esengelaki bosala nini bosali na Sankuru eloko te bosali na Sankuru soni makasi gouvernement nyonso bozwaka ba poste ya minene batetela bana mboka ya Sankuru boyoka soni bosi boyibi ebele na kombo ya Lumumba bokoyiba tina niveau nini est-ce que on a loa village wana ebele boyibi na kombo ya Lumumba mokota koki kobeta tolo teke ngai na sombi batol village on a loa bozo batole otabo tonga ata 100 maison atuka mokonzi ya mboka na kosenga ye atika biso bongo te tomoni déjà que idéologie oya ye nango azolanda bapa ya Lumumba na Kasavubu po na Kabila le père po wana nde batu oyo basala makambu oyo lelo ke mboka Kongo ekoma ndenge eza boye na moni ke ye aye na idéologie na bango azolanda bapa na ye na kosenga kake batu baza pembei na ye wana babebisa ba morale na yete Pierre oyo kinako déposer biso na Sakuru mokonzi ya mboka na Lumumba ville tokosenga ata na époque na yo
eloko moko etikala kuna oyo mboka mobimba pe pays ya libanda bakendaka kotala esika Lumumba botama pe akola. Tosengi yo mokonzi ya mboka kotika biso bongo te. Salela biso eloko moko oyo biso tout peuple sakuwasa tokobetelaka yo maboko ndenge opesi biso nanu valeur eza na epoke ya nini ya propagande te mais oke na mboka na biso ti olali na chumbe na tongo nango okititi na village onaloa alalaki na loja te parce que na loja bango na bango baza na ba conflit eloko epesi nga mawa mingi devant chef de l'état bato a loja tozalaka bato to raisonner tala bana wembo nyama na chumbe ndenge ba raisonnaki lokola bato. Est-ce que président ya mboka akoki kotia gouverneur pe kolongola gouverneur devant mokonzi ya mboka pe bato bazotala bino bipai na bipai bozoloba makambo ya soni? Est-ce que ya yaki pona koyeba makambo na bino o gouverneur alongwe ezongisela biso mukumadi sala boy eza makambo ya soni? Musala ya président assemblée provinciale eza nini na ba député ya Sankuru ya province bango de boko poser ba plainte wana pona bozongisa mukumadi soki mukumadi azosala bien. Jamais biloko wana basali mabe bakoki koloba de ba chef de l'état te eloko wana. Chef de l'état atiaka gouverneur te, chef de l'état alongolaka gouverneur te. Et pourtant a répondaki bango bien. Bino pe bozana ba opinion na bino, tout comme batu mususu ya ngambo wana, bazana ba opinion na bango. C'est un bon monsieur qui raisonne. Il a beaucoup réfléchi, c'est ça? A raisonnaki yango makasi. Biloko oyo bolobaki wana eza na sase te pe mokonzi ya mboka alobi asala nini bozo bazongisela biso mukumadi bokoki kopoza ata te mokonzi ya mboka aéroport na biso ezotonda mai mokonzi ya mboka toza na stade te mokonzi ya mboka toza na université ya Malonga awa te mokonzi ya mboka tala banzela eza te mokonzi ya mboka bapo eza te tozonyokwa na nzela mokonzi ya mboka tozali konyokwa mapo banzela eza te mokonzi ya mboka université ya Malonga eza te même bibliothèque eza soni bozoloba makambo oyo ya soni pe batu batali bino. En tout cas mawa ple na batu aloja botika makambo ya soni bozosalaka wana soki bomoni ke bozokoka lisusu te botika biso jeunesse oyo tozokola oyo tokosala makambo na Sankuru bosi bokoli déjà boyibi ebele manda nyonso boyibaka nini bozosala na Sankuru. Et pourtant Sankuru mboka Lumumba koki kozala ndenge wana te bozobetaka batolo naza lumumbiste moko na bino oyo bozolobaka toza ba lumumbiste tokoyeba bino moko na moko tokokanga bino bokokangama boyibi ebele c'est le moment biso tozozwa relève kala mingi te tozobana makambo na biso eza soni makasi po bofingisi mboka Lumumba ebele boyibi ebele me bozosala eloko te. Ngai lelo soki nazwi poste na gouvernement ya Fati Beto eloko na kosala na Sankuru loboko moko elokotaka ndika te mais ata loboko moko musapi moko elokotaka ndika te mata musapi moko bakomona ke ndika oyo penza musapi oyo ezalaki na effort ya kotombola mais etombwami ata muke mekwei na sepo eza musapi moko na kosala nyonso ata bamboka na kosala nyonso kosensibiliser ata ba jeune tokosala ata 5 chantier na mboka na biso ya Sankuru kobongisa ata bamboka ata bapo ya bamabaya bisika nyonso na kotia bapo pona mboka ezala batu batambola na ndenge moko ya bien ata na kokite me na kosala ata 0 plus na Sankuru. Na sima na ngai na minute na sima na ngai soki natali boye tango nazomona honorable Japolo Kasende JP Kalo Mombiste pire dire evre nazaka fiere na epo atombolaka kombo ya Lumumba meme libanda ya mboka meme na kati ya mboka na biso nazasi yen mutaza sima na ngai baze belé na koki ko citer ba kombo na ete me na citata kombo ya papa na ngai eloko na koki kolaka bana mboka tolanda bilandalanda ya batu te tolanda bilobaloba o peuple eza koloba na kombo ya mokonzi ya mboka te aza na idéologie ya kobongisa mboka Congo mais na minute oyo eza mwa pasi parce que bakale ezalaki ebele topesa ye chance asa na idéologie ya Lumumba alingi mboka soko tali bien mokonzi ya mboka alingi mboka koleka ata mwasi na ye oyo avandi na ye alingi mboka koleka ata papa na ye que son âme repose à paix alingi mboka koleka ata mama na ye oyo aboti ye mais lokola aza mutu moko
yango azokene malembe malembe me ye alingi mboka koleka nyonso ya vi na ye. Topesa ye chance mokonzi ya mboka akosala espoir ya mboka congolais. En tout cas papa Michel Eshako na pesi yo mbote ebele bisika nyonso oyo ozali na libota na yo na Canada bambote na ngai ebele. Bino nde bokoki kosala biso po na Sankuru ebonga. Botika biso boete. En tout cas botika biso boete ndenge bozali kobunda po na biloko ya boye batu bamona mokili mobimba. Bosala pe na Sankuru po espoir ezepa na bino. Batu oyo nyonso baza koganga gangaka awa balumumbiste bazo sala eloko te. Papa Michel botika Sankuru boete eza sonyi. Papa Michel tanyotika ke Sankuru ohoko. Eko sonyi ke fula. Yenda ka nyunye ko leko. Nyunye ko ana Lumumba. Eloke ne wana ko kambisha Lumumba valere yeko paka nyu. Papa Japolo Kasende. Botika biso tanyototika ke ohone. Wembe aka malono nyako na kamendo tada Lumumba. We ko lumumbiste. Konaka nya otika Sankuru ohone. Kete Lumumba ba otatenga maka. Andevo ambo tenga mishefula. Kanga nyuma lo chimbo ya kinyu. Onyo sala kanga ngo kimo Sankuru alongo sami. Papa Japolo, Papa Michel, nyula ato anyuche weleko. Wa diaspora wanaka tombe malo Sankuru. Wela lo lanja Congo. Onyo sanga na nyoto longo sole kanga aeroport wala luja. Bibliothèque meteko pomba ana so we kaleko. Ayo weya. Aboko avombe ka histoire alo Lumumba vo bulao. Engo kakona ka ye ana leko. Nyoto longo sole etadimbo. Papa, nyoto tekete kanga de etadimbo nongo sama. Na kanji kene ko ka kinyundo ka kiso. Kosho ana ilo Kongo. Wanewe loko wa Lumumba. Shate na Toyota. Nyoto longo sole wa mboka daloche dambola anaka. Ko pena jamba memba nyanya wanyanya. Ko vo mongana ande kombo yaka. Ena nde hatikashi. Akembe mete anyanya wanyanya. Elona kakanga nde kwelize. Atena otetela ke mafumbe mende ate we ko fumbe. Bien sûr ete ko fumbe. Elo to tono otetela ke mafumbe motetele ko fumbe. Otetela monga fumbe lo hakona. Na wa Lumumbiste kambo konya atetela fumbe. Onyo wate wachike lo kombola Lumumba lenyu awembe kombo ato akina. Otale ko Lumumbiste ko nembo sakuta kombi jala abenga. Ana Lumumba awashanyu. Lumumba katikana. Lumumba ko la famille ka kinde. La kona lo wale na kandoto. Weme ndala maka jase ka Lumumba. Weme nda symbole kaka wosa loko moni male nyangu pami. Me ko sonyi. Iko sonyi hakoke. Lo sake fula moyo la tuche wane wayo yela keneka moto teketa la ne video nye atuka nyoyi yele nyoyi longe di mena keneka teketa sokeso mboka ka Sankuru anyanya wanyanya pololo mitekeso ndo kema atuka nyo ya lo deda njela kanini shene nye ya kiso nye eko teketa ma akambo ehomba dambo de Sankuru chela tondo lo sake fula moyo la tuche wane wayo to yela lo beke la beke la monyo sha moyo hiya me fula lusaka. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.